réaction par rapport à l'adresse et à chef d'État, on a dit à mon autre chaîne de ordonnance déjà signée par le corps de la République en ce qui concerne l'état des sièges à l'est de la République démocratique du Congo, où il y a des populations congolaises dans son ensemble, de la Kata, président mibaleza oyo ya Sénat oyo ya Assemblée nationale po bayeba ndenge nini bakozwa basolution na makambo ya este badeside ete bayeba na koremplace baadministration civile na baadministration militaire oyokaki lobi ordonnance oyo mokonzi ya mboka asiniaki etangamaki na porte parole na ye aza koprécise ete gouverneur ya Ituri, gouverneur ya Sud Kivu aza remplace gouverneur militaire et puis vice-gouverneur policier donc baremplace bango na bato ya bamilitaire pour permettre ete synergie ezala entre bamilitaire oyo baza na front na bamikonzi oyo baza kogere baentité territoriale nyonso yango tokuti awa souverain à partir ya kikwanza tokita ntina victoire po tozwa réaction ya peuple congolais na mobimba na yango bokolanda bokoyeba banani baza content banani baza mécontent mais aussi tokobeta lisolo bandeko balandi yango bamatali baréaction momonisi yango koréagir koloba ete baza kosoutenir mokonzi ya mboka na décision oyo azuta makambo etali état de siège en tout cas tokoexplike yango mpo na population po tozwa mpe réaction ya population par rapport na yango mais aussi mouvement citoyen oyo ebengami na nkombo ya lucha oyo ezali kosopose na décision ya chef de l'état koloba ete président république il faut kende nde na dialogue na place ya décision wana en tout cas tokoka koyeba peuple congolais aza pour dialogue na baennemi to aza pour bachar de combat oyo parti de la république ayebi na kokitisa à partir ya este mpona koluka korenverse bamouvement nyonso ya banguna oyo eza koterrorize mboka na biso na parti ya este en tout cas nazanga moko nazanga ndeko tokitisa tozwa baréaction epuis kozonga mpa na mpona kozwa réaction ya population par rapport ya bamesure oyo chef de l'état azwi mpona makambo etali ya sécurité na este ya mboka na biso tokiti awa tokomi awa yangoka na cellule mosusu ya UDPS na victoire awa na parlement de grande oyo ya Gamila voilà tokozwa entuka bamilitant oyo ya UDPS lokola bango baza baoyo badefendaka peuple congolais na makambo matali ya sécurité to bazala papa bonjour papa comment vous jugez les décisions par rapport à la situation de l'Est? Oui, je pense que merci d'abord pour la parole. Je pense que moi ce sont des mesures, de bonnes mesures, parce qu'il y a plus longtemps, plusieurs années, cette guerre se termine sur je crois que par rapport à la situation de la crise, vraiment une bonne mesure pour essayer d'éradiquer cette insécurité que c'est le président de la République est venu, il a trouvé cette situation, comme on dit, ça a perduré pendant autant d'années. Vous pensez que cette mesure-là est suffisante pour ramener la paix à l'Est? Nous pensons d'ailleurs la personne du président de la République, c'est la personne la plus informée par rapport à tout le monde. Donc le président est bien informé. Il sait que lorsque je prends cette mesure, ça doit quand même apporter quelque chose. Je pense que c'est de bonnes mesures, de mesures restrictives qui permettra quand même à nos forces armées de pouvoir faire quand même quelque chose pour que cette guerre se termine. Je pense que c'est très bien. L'infiltration, il y a pas mal de Rwandais qui sont infiltrés dans l'armée de notre pays. Est-ce qu'ils ne seront pas des traîtres au cours de cette procédure, c'est-à-dire de vendre par exemple les informations aux ennemis afin qu'ils puissent fuir d'abord les territoires qui sont ciblés et après les retours, parce que 30 jours, après 30 jours ils pourront revenir et que les choses reviennent ou peut-être s'empirer davantage? Non, moi je ne pense qu'il n'y a pas simplement des Rwandais. Même nous, Congolais, nous sommes dans cette infiltration. Nous sommes là. Et voilà pourquoi le président a pris cette décision de l'état de siège pour permettre quand même aux autorités qui seront placées là. Parce qu'il y aura des militaires, il y aura aussi des autorités, des policiers qui seront là. Ça doit quand même permettre à l'éradication de cette situation. Ne parlez pas simplement des Rwandais. Nos députés, nos ministres, ils sont dans la chose.
voilà combien ils construisent des maisons, ils trouvent l'argent. Ils sont dans la chose. Et le président aussi quand même, parce que c'est la personne la mieux informée. Et nous pensons quand même que lorsqu'on goûtera ces rebelles en dehors de notre pays, nous ferons quand même le nécessaire pour chercher à bloquer quand même nos frontières afin que ces ennemis-là ne reviennent plus. Parce que vous savez que le président a dit que notre réaction sera impitoyable. Lorsqu'un président de la République dit ça, il sait ce qu'il dit. Il y aura quand même des forces armées étrangères qui doivent quand même nous venir en aide. C'est ce qu'il dit. Papa, tant que mon contemporain a vu décision, il y a eu mouvement qui a venu comme lucha. Balobi mon contemporain a sur soir décision, a dialogué, n'a pas avec ADF, avec l'UNESCO, avec la population, basali dialogue, pour bazoani. Et on a des mécanismes, on a déjà fait efficace pour éradiquer la sécurité. ndenge kaka papa alobi koloba sikoyo kodialogue avec qui brève année président ya assemblée nationale tolokaki ndenge ayebisaki badepute mosusu kofongola mitema mpona baprovince na bino eza na makambo mosusu ezosalema eza bagénéraux mosusu bayebi makambo mosusu badepute mosusu bayebi makambo mosusu dialogue avec décision ya mokonzi ya mboka oyo azwi yango wana nde ye nde moto azali garant de la nation, ye nde moto azali na vision ya mboka. Soki alobi ke no atia makambo afandisa makambo ndenge alingi afandisa ezala bongo yeba ke ndenge président ayebisi ke na espace ya 1 mois amona résultat esalema. Ah bon? Esalema. Bakabila fa meka nzoto mesi te wana za kabila. Obenge kabila. Oyo tozana ya za Tshisekedi. Ozoka kombo zobima so zobima Tshisekedi. Tshisekedi azalaki moto moko vaillant héros ndenge tobengaka. Alors sakana te. So comprendre on sakana te. Décision na etika na ka décision na ye. Azaki vrai combattant. Biso tozala makila ya Tshisekedi na kati biso. Siko ye moko mwana ye moko biologie oya boti. Nazana makila ya papa. Tango zomona lobike no va changer même à administration nyonso tout. Gouverneur civil vanda tout ça militaire ay makamoto sala. Parfois gouverneur repose na ba chaîne o moko boyi. Atie mapinga. So amona bisika ya rebella so kota na bisika bimelaka. Mais pour 1 mois congolais Ituri na Nord Kivu au monde a changement solo. Ekosalema ozonga oyoto na biso. Parfois ba te bele ba Félix était. Bakanzaka Félix soit Félix non. Félix est visionnaire. Dans nzambe so apesi vision. Apesa rapela provision ezali. Wana visionnaire. Ota musika. Parfois ba te belé. Ota la bisika a bosuka a Félix ota la musika très loin. Comment tu souba zo te ba bi président za civil est-ce que pour plaisir civil il fa ça ta moi mais dire comment on a dire comme ça parce que j'ai de gars ya makasi ba pays mosusu ba président ba ba soda ba pays au Kini ezali. So c'était Macron za soda ta Joe Biden za soda Poutine za soda eza politique boye ba politique wana ngana benga ka visionnaire président de la République na benga ke visionnaire azana même vision te na ba mususu o mata bisika ya za bo comprendre bisika ni mboka eke on a plus qu'un mec makambo lobi au sala soko mona fi stratégie azui tala makambo ke ba na France communauté internationale bo mona aye ko senga aide
il y a force de toucher. Mais il y a des armées congolaises. Oh, yo, le bikino, va infiltrer, papa, maman, ratissage, c'est Salema. Et c'est Salema. La armée congolaise, on a infiltré à Zate. Les lots de Zouaba à Zate. Tout le monde mboka a tiré bango mutema, a tiré bango confiance. C'est que il y a eu ma ramener sur tout le monde trahi à Zate. Oh, père a trahi comme on est liwa. A Hollande va rebelle au bord de la peuple. En côte ma mboka c'est à Congolais. Pourquoi Congolais font nous quoi? Nous sommes des Congolais pire ma Congolais. Mboka ya Kimbangu, Mboka Lumumba, Mboka ya Etienne Tshisekedi, Mboka ya Félix Antoine Tshisekedi, Mboka ba Congolais ça a. Nous avons Mboka nous avons besoin ya kinyezonga na ligne est. Bezonga. Détermination ya chef de l'État, tout ça si ma chef de l'État. Nous soutenir à 100%. Kalamingi te maman. Ozonga lisusu pa ko ba non ba combattant. Wana raison. Makambo konta mboka lobaki yango isale. Obeta biso maboko. On a pu obeta maboko. Aussi papa mbote na yo. Papa to kukibino awa porte-parole ya Foire des Cines ngo ya Ituri alobaki ete tango ba chika to fachi ya tikaki ba komi kuna ba ADF bakimaki déjà. Moyen a confirmé nombre ya bao bakimi ezate yango na lobi ete ata osenga kaka tozala biso nyonso efficace sur terrain tozala capable ya kodénoncer bango me bao bakimi na bobanga teke lokwa président ndenge alobi boye opération mpe esalami yango mpe réussite pour 1 mois mpe apres tozoso te bazoto bakokima na bango olobi ke bakozonga na ntan ya naye parce que jusqu'alors c'est peuple congolais ezocomprendre même maneko na biso ya est touti komona bana basali bamarche awa président aya boye mpona solution ya est mais oyo nga nayebi félix antoine tshisekedi alalaka alobaka mwana mboka azalaka mwana mboka makila mboka nde ezosala azongana kotala baparcours azosala na mokili aujourd'hui na France mpona osengaka militaire ya dosani eza po alukela bato bandeko na biso ya est eza te ndenge bango bazokufa biso ezosala biso développement ya kongo po esalema po est wana ya bato wana so ndenge bakimi wana ya toujours chaque jour mesure wana président de la république azolukango chaque jour solution po atia peu durable na république démocratique du Congo surtout à l'est du pays. président kokende kuna ato akokende ekona kaka te bon ça va le problème ane ke avoir la solution ya insécurité eza na est eza plus que na avant parce que est eza ville politique eza place ya politique soko moni président abiso azolwana te tango akende France solution na makambo na maloba na ye partout azoloba mpona insécurité ya est donc solution akokutana nango parce que kinshasa eza ville politique bacorps diplomate bakenda kesi te baprésident mosusu bakenda est te ville politique eza awa président ata soki akende est mais soki atrouve solution po apesa bandeko na biso ya est aokende na est kosala azoluka nano solution soki mpe ekoti monale okomona président na biso awa pour président aza institution on suppose que le roi aza représentation ya Congo mobimba aza mpe citoyen le plus sécurisé ya Congo donc soki atuti na est seke bataillon mobaki aza est bafandi wana seke ntango présence na ye kozala monguna awa mwana asa eloko eza te mpo basako on sava merci mama biso koloba ndenge biso tokoloba mais oyo biso toyebi président na biso alali kokoya na ye soki atrouve na tozobanga eloko président akokita nde mais baza makambo ebele ya kosala azoluka solution solution eza awa ye nde moto akokita lere akozwa solution wana bango bakosa tomoni c'est FARDC kuna tomoni présence ya basida ya gay batuti kuna
tokoni présence ya armée ebele oyo ekiti kuna oyo bakendaki formation bandeko na biso baza tekana jimajikapa bakiti kuna nyonso wana président azosala baeffort wana bango ça veut dire bato wana ndenge bazoyaka na maloba c'est ça même la présence du président na est bandeko na biso azotexi koloba te ke président ka asoki ayefisi mais baeffort azosalela bino atindela bino armée et puis basoda wana lere bazoya bien équipé avec des armements po basala sécurité na basilisa nauti otala information moko nayoki mboka moko kote ya itu ezalaki occupé par ba FPI mais na minute oyo toyoki ke FARDC a occupé place tout cela tout cela président cherche toujours la solution po bino ozala kimia koya ya président kuna ekozala mpona kimia te mais il faut kimia ekota na likanisi oyo auti kozala ya état de siège eza likanisi eza toujours recherche ya solution kolalaka bandako à l'aise boliaka à l'aise et puis na bavision ebele oyo biso tolingi na makambo ebele na projet oyo président aza nango mpona bino to trouve normal il faut bino bozwa nano kimia soki bino bozwi kimia meme biso na kinshasa tokosela biso na kinshasa mpe tozele malgré tozomona bato ebele bazolela bampiaka banini solution ezali ya makasi po biso toseretrouve meme kinshasa meme n'importe quelle province ezaka bokino soki bino bozwi kimia kongo esi développement kongo mobimba bolela te président akoya mais boprécipité ye te aza na agenda na ye aza na programme na ye na kati ya agenda ayebi ndenge azobomisela bino makambo ayebi ndenge nini azoluka insécurité wana esila président akoya komona ye dernièrement awuti okita na est wana afandi soki une semaine asali conférence ya nani par vidéoconférence asole na bapone kagame na banani eza mpona solution abangi mais ozala kimia agenda ya président eza po akoma kuna sécurité agenda ya président eza nani atrouve solution mpona insécurité oyo ezoleka c'est ça papa yo landimaka badécision ya mokonzi ya mboka azwi yo réaction na yo ezali nga na sepeli nango seloke mokonzi ya mboka ye nde karade na nasi ntango azwi décision ezaki mboka na ye ezala na kimia soki mokonzi azwi décision c'est-à-dire ke alingi kimia ekota na bafrontière nyonso ezoloba république démocratique moto nyonso oyo afandi na Congo azala na kimia nde susi ya mokonzi ya mboka mokonzi ya mboka ye akuti likambo wana ezalaka deja eloko nini ezorasure biso na bino po tondimela ye vraimen kenge nde ya kosilisa bon merci beaucoup ebike bitumbu wana ebandi kala ebandi lelo te mokonzi aye kokota yango mais moto na moto ntango nzambe azotya ye ete ata ya famille apesaka ye mpe makoki mosusu mpe mayele mosusu na stratégie mosusu ya kodirige famille nde ye mpe mokonzi ya mboka lokola ye kara de la nation nzambe mpe apesi ye bwanya na mayele na susi ke asilisa bitumbwana bitumbwana kosilisa yango ye moko te ezosenga ke bakongole nyonso oyo baza kote ya est oyo balingi mboka na bango efale bazala collaboration na bamilitaire oyo mokonzi azotinda mpo bango nde bazonyokama mokonzi mpe azonyokama mpo aza na kimia te ntango azomata azokita donc azonyokama aza à l'aise te po akoti bitumba wana po bango basunga ye efale bazala collaboration na militaire ya biso po nyonso mokonzi azotinda kuna bango nde bayebi basecteur nyonso wana te bato bayaka kote boye bavandaka esika tel soki ke basololi na basoda wana kimia mpe ekokota mais soki bango bazoannonce bato wana te eza pasi donc bango nde balingika bitumba wana ezala babandaka ko récemment wa bapopulation ya Ituri na ya Sud
bayebaki na komarche balobi MONUSCO il faut akende mpo MONUSCO mpe aza koyiba bamakambo kuna me mokonzi ya mboka ntango azwi décision alobi ete aza kokonte mpe sur appui ya MONUSCO eza contradictoire te na volonté ya peuple te wana aza en dehors ya souci ya peuple congolais te aza na bango ka na kati oye mbala moko akoya mbala moko abenga na MONUSCO akende te po MONUSCO mosala na ye bapesi ezalaka koboma te ezalaka kaka ya bomaboma na ntango bavandi kuna ata banguna baye moye MONUSCO abeta bango masasi eza te oye mosala na ye ezaka ya kokontrole lokola baza wana nde bayebi sekret ya makambo nyonso tu nde mokonzi aprofite bango bazala nanu ka wana atindela bango basoda mosusu basangana sikoyo po bitumba na esili na suka senko alobi ete asepeli mingi na décision mokonzi ya mboka azwi bino bonayebi ke kolingaka bato ya senko te surtout abeshole na mbongo kolingaka bango te mais quand même lokola basepeli bino mpe bosepeli ndenge basala déclaration congolais azosepela na moto oyo aza na susi ya mboka soki bango bazwi mpe susi na volonté ya bolingo ya mboka biso mpe tokolinga bango soki baza na susi ya mboka te biso mpe tokolinga bango te lokola bandimi décision ya mokonzi ya mboka toza mpe ka nsima na bango ya suki ezaka keke peuple congolais nyonso oyo baza na este bazala na kimia bazala na kondima ke bitumbu wana ekosila bakozala na kimia na yo papa mokonzi ya mboka auti kodécréter état de siège na makambo maematani lutte contre insécurité na est réaction na yo ezali koza likanisi moko ya malamu ndenge asali mais sikoyo toyoki kuna baguverner bakomi basoda bavice gouverneur bapolicier eza malamu estce sikoyo bato wana tie kuna bango wana nde bazalaki kuna ube bauti na baprovince mosusu yango ifo koyeba oso eyaka bango donc kokontinuaki bamabwi na bango bamafe na bango kokontinue mais soki ezaka bazwaki basoda mosusu na baprovince mosusu nde bake na este balongolo ya este wana na moni aussi oyo abengaki bango bacommandant généraux na bango bayaki awa bango ya este ya solaki na bango ndambo bakei mosusu batikali nano donc totala kaka sikoyo moko tojuge eza te totala avec le temps eza idéologie moko ya bien tosepeli nango kimia mpe tota kotoa tobiso mpe toza na posa tona mpe baeste yango est-ce que komona ndenge azwi décision ete basoda baprécédé boye est-ce que ye moko akokende peut-être na nsima ndenge alakaka toboni soki ala koprévoir voyage na ye po ifo no sécurité ezala mpo ya koma soki sécurité ezaka kokoma kuna te yango wana atie bango te soki ete aza na bula kokendeka wana mokonzi ya mboka ifatambola na mboka na ye ifatambola ifo azala nese toza sila okende papa namoni société civile ya Ituri na mouvement citoyen oyo babengi lucha balobi mokonzi ya mboka ide wana eza mabe makasi mokonzi ya mboka aprocédé nde na dialogue afandisa ba ADF afandisa MONUSCO afandisa FARDC na population basola mpo kimia ekota yokanisi likanisi yango eza malamu oyo ya bato ya lucha bango bato ya lucha baza kuna bango mono bamekaka badialogue wana esimba te balobi moto asimbaka monduki aza na age te bango kuna barebelana baza na minduki te il faut mpe koréagir bango mpe avec force nde kolonga bango dialogue bayokaka te ndenge yasali bongo donc eza sikoyo basoda bango mpo état d'urgence kuna basoda nde bakomi bakonzi bango mpe baza na minduki te donc bakosolola mpe mpo bango na bango bato ya minduki mais soki balobi dialogue rebela bango ba dialogue oyena baza badroguer mpo tomona bango na bavideo il faut mona kaka ndenge na bango baza baza drogué yo na bango dialogue mais il faut koagir bango avec brutalité nde bakosentir basali ide moya papa Joseph Kabila azalaki soda asamekaki kotia mwa makasi na makambo yango ya insécurité alongaki te mokonzi ya mboka aza civil okanisi makanisi wana mpenza ekosimba ata kotojuge nanu te lokwa esalemi te Joseph Kabila ye moko lokope wana ah bon ye moko lokope wana bon sikoyo ekosimba nene po ene moto abanda likopa wana sikoyo ekosimba nene oyo ekosimba te yo pesi mwana no munduki pakene koyiba kokende so okangi mwana wana balofente kaka eza kaka nde tomwana victoire kanga moyibi ayibi yo saki omona basheke mosusu bazolanda na nsima kanga moyibi me baosala nini bazoprotege moyibi wana mpo akende apres nsima bakokende kokabwa Joseph Kabila azalaki na barebele oyo ekosimba nene so Félix aza na barebele te donc soki ekosimba
bongo population ya Est balobaki Monisco akende mpo Monisco mpe aza impliqué na makambo yango mais mokonzi ya mboka ntango asololi na makambo ya badécision azwi alobi ete azokonte mpe sur appui ya Monisco eza contradictoire te na volonté ya peuple. Bon, il y a contradictoire masolo ya peuple na ya politique eza ndenge moko mokonzi ya mboka kaka koyeba ye Monisco azali ebaki kobenga na bango mpe ndenge wana avec l'état akoyeba malema menene akose dégager na Monisco bato ya mboka bayebi vérité koleka so bato ya mboka mpe baza kodeklare Monisco akende donc seki bazokosa te bayebi ke Monisco te asalaka bacode wana mokonzi ya mboka te ayebi oa Monisco ezali bavoi moko officiel akotala bango malema bango mpe bazala bamiyibi soki déjà kope reverse moyibi mosusu akotala obi akope se reverse tikaka mpe na bato na place yango nde tozolanda message nini okopesa mpa na bandeko na biso ya este par rapport à badécision ya mokonzi ya mboka auti kozwa bon tozala mpe na susi na bango mpo baza mpe bandeko na biso bakongole me bakufaka wana biso mpe sepetisaka biso bakila bato marchaka te mpo eza ndenge na biso bakinois tokitaka na biso toza bato bafesi me toza na susi na bango toza mpe na kosa omona nazwi mpe kanga ona ke bomba na car na avion te me nazwi mpe mutuka na komitidioesenga so kuna lokaka bapomme de terre ezali bamadesu bangombe banini nani mpe na damer soki kalme koti tobadodone temps atanda merci kimi ezala baviole wana esila bamassacre wana parce que kimi ezala mpo es wana mpe ezala mpe développé nde eloko wana décision wana toza kosepela nango nini bato ya lucha bamouvement citoyen kombo lucha balobi décision yango eza malamu te il faut président adialogue nde na ba non balucha wana baza babranche na bapouvoir ya place ezalaki kala bana wana soki bango baza kosala makambo wana parce que baza base na makambo wana bakoki kolinga te ke makambo wana ezala bien parce que babiloko wana esalamaka alucha na biso toyebi bango te ce sont des gens là baza na bagroupe armé baza na bareseau comme badéputé baza na kati ya parlement na sénat bayebi makambo wana baza kosala yango lelo soki omoni bato bakomi na bambongo ebele mpe batongi mano ce sont des députés na basénateur baza kosala bamakambo wana bakolinga te intérêt congolais kuna na est kuna bazala malamu soki tozwi baimage mosusu toza nango na baong mosusu balakisi yo makambo eleki na est wana mais là c'est grave nzoto komi eza lokola nyama mais non il faut que la paix ezala po pays ezala développé soki lelo est wana lelo edéveloppé te ndenge nini biso tokozala bien ngano lelo tokoza mwa kozwa makonga bo bandeko na biso baza kuna bacondition nini baolalela yango kuna mais non il faut que décision il faut atia vraiment bamilitaire oyo baza vraiment baza formé baza kuna basisamaka ma est wana mope est wana mpe eza chaîne moko libanda na bamindele baza na kati mpona makambo baminere makambo nyonso wana il faut que une décision forte parce que cette fois-ci eloko wana esila mpo kongo na biso etomba bato ya Monisco population ya Ituri emanifestaki elobaki Monisco fo babengana bango bokobengana bango ndenge nini bango baye mpo na métier de la paix baye mpo na kotia kimia biloko kobengana bango bamonisco baye na rien à voir bango bene combien de fois bani bango banini te bino moko bototo nanu ya mboka bomanini yo kobengana monisco mpo nani monisco asali mosala monene na kati ya mboka oyo soko bato balobaka monisco asali mosala te kwa bato baza mayele te lelo so tokomi eza grâce à monisco eza te ke bango balobaka monisco fa azala parce que ye nde motu ayende mpo na kotia métier de la paix mpo na kotia sécurité na kati ya est ezongomona bango babengana bango mpo nani bazala wana na oyo basoda bakoya na ndenge batu mpo batindi bango bakende kuna mpo barenforce mpo na est batala oyo nani non eza mbe baza kotize me bana mike bana baza kotanga te l'enfant il faut dans l'école bakende kosala barébellion bakende kosala bani angola lelo yango wana tala lelo basali so ba 30 ans de guerre tala lelo angola bakoma omona motu tata moma ebokoma te mwana ebotanga te mais non il faut que mbongo ezala bien baekole ezala bauniversité ezala banini elokoya bino koza bo mpo botangi lelo classe bongo siko kuna ezalaka marke non il faut que décision na nga vraiment naza pour le premier ndenge félix azwi badécision oyo aze koboma ye toza na besoin ke kimia ezala un jour mpe biso mpe kosenga mpe toke mpe na es tokoni tobeta tour na es eza kongo ti eza kaka tofanda nanga na kisasa tomoi bana nakende mpe es nake mpe es nasali bafere nanga mpe pa nazonga nde décision na biso nde yango bon nga réaction mpenza eza te azotalela kaka makambo oyo osala ezala ya solo mpo makambo ya este bandi nango lelo te monisco du mpo nanga efale balongwa banda kala akota awa asalaka eloko moko te
donc bango il faut balongo batika biso moko tobongisa este wana toluka makambo nyonso neti yalobiki munyoso za militaire c'est bon basaki militaire on en est bien bon biso pe este ezala bien este eza penda makambo este donc ti azwi ba décision na kondima yango teke kosalama to bango momo bazala mokuna ebele baoyiba minere ya mboka bango moko bango baza na base ya makambo wana bon nde mokonzi ya mboka akendaki na France alobi ke azosenga mpe soutien ya armée française mpona makambo yango yo omoni ndenge nini bon mpona basoutien ya baarmée eza na problème te tona besoin ya soutien wana mpo mindele ta miso okotia mwa mpe awa ke biso moko tokokoka te po balobi biso nde toyebi toyiki mindele mpe baza na kati ya bamakambo wana mindele mpe baza na kati ya makambo mais président de la république aza garant de la nation tozo kotalela nde ye soki akoti abongisi bamakambo tokondima ye mais so akoti kaka mpona ndenge wana po banda akoti awa tokomona mpe clair te soki ndenge akoti so eza bien mpona ye tokosepela soki ndenge wana kaka moyen te surtout affaire ya este bato bakokufa lokwa mabata donc este moyen te olive alobi ifo kobondela makambo akotinda bato bamilitaire ekopesa solution moko te ifo nde kosala mabondelo te place nye ezali place nye ifo ezala ifo bitumba makasi ezala mpo nye ekota soki bitumba makasi eza te nye ekokotaka te na nzambe ekosalamaka te do ifo tobunda na bato oyo bakosala bamakambo wana makasi mpo mpe eya kokota bango mpe babanga biso te bongo senko kasi alobi azosoutenir décision ya mokonzi ya mboka bino bomoni yango ndenge bon senko soki akosoutenir bon senko banda kala senko asoutenaka kaka baza katholike toza na besoin mpe ya soutenir atia mpe maloba na ye mpo biso tozala mwa malamu na mboka wana ayaya este mpenza banda biso tozala bana mike lelo na ba 60 et quelque donc makambo ya este mobutu mutu anobunda kuna makasi soki makambo ye ake mbango ake kobunda mais lelo tomona asu likambo wana te este ekoma lokwa ya bapaya neti nga botami atina kokufa na biki na komona este te nzoka babisaka biso paysage ya kitoko eza kuna na kati ya este eza lokola poto ya mboka moko ya kitoko donc moyeku biso tokoma eza te mpo bitumba na bitumba soki na este kozonga to kokufa kaka ndenge toyokaka yango ndenge liloba ya suka ezali message oyo konase mpa bandeko oyo baza oyo président lukeli bango solution liloba ya suka eza kaka boye bon yango nalobaki na yo te nalobi na yo ke soki ye azwi solution soki akozwela biso solution eza malamu mais nanu tomoni yango te même soki bakoloba na monoko boye makambo ya mboko même olobi na monoko ezosalama te toza contre bamakambo wana nyonso wana tolingi esalama bo tondima ya soloki président de la république asali bien mpona biso. Merci papa. Ok, merci. Papa mokonzi ya mboka auti kodécréter état de siège awa mpona sécurité na este ya mboka na biso badisposition nyonso esi ezwami yo lokola peuple congolais réaction na yo ezali en tout cas na acte na chef de l'état asali tosepeli nango biso nyonso parce que bandeko na biso banyokami ta molai alors nzambe asunga bango babondela mboka mpo mboka ekende liboso susi ngai aza nango nde yango wana papa bongo toza na mwa dute mokonzi ya mboka aza civile kabila azalaki wana militaire akokai kosisa likambo yango te bo mokonzi ya mboka ya civile nde akoki kosisa yango tozalaka na boyokani akosilisa yango na susi ya mboka biso nyonso akosilisa topeseka chance makambo wana esila mpo bandeko na biso bafanda kimia soki eza nango nde yango papa ba mouvement citoyen kombo lucha balobi président ya république il faut atika décision wana akende na nzela ya dialogue asola na baennemi asola na bapopulation na bafardc na monusco mpo bazwa solution yokanisi ete dialogue ekoki koapporte solution ya likambo badialogue mpe eleki mingi tokende ka liboso topesa gouvernement ebimi chance po bameka kosilisa mopepama mpe oyo ezoleka na est badialogue yango tozokota badialogue bakota ebutiri biso eloko te alors oyo ya mbala oyo vraiment batika gouvernement nano esala mosala baleka biso bafanda kimia misala ezonga ndenge ezalaka na epoke ya baprésident kasavubu commencement mobutu eloko tozela nde yango wana po peuple souffre mpona bandeko biso na est bazosouffre temps en temps biso biso na capitale moi tozala kimia awa eza te seloselo sosina aza nango nde yango mwa liloba ya suka oyo kopesa epa na bandeko na biso ya est par rapport a badécision
bon bandeko na biso ya est topesi bango chance parce que totala mapinga oyo eke kuna babundela bango po bazala mpe kimia lokola biso awa me tokufa nzala me tokufaka boye te lelo basuka nde yango.